Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Mama Rosalie, kaka ndenge ngai nalobaka ete tango bino bomonaka bato oyo biso tobengaka ba con mbata oyo bango tango bazali kosala makelele koloba ete na tango ya ex Zaire ezalaki bien, ba soldats bazalaki boye, tango bango balobaka bongo balobaka nde na bato oyo bazalaki bandeko ya oyo bazalaki na ba, ba haut grade oyo esika ba avantage ezalaki bazalaki komona clair, mais ba soldats ya se, ba lieutenant, ba sous lieutenant oyo bazalaki na ba appui te na kote ya likolo bazalaki kokemba fort, bazalaki kokemba fort mpo ete ba avantage nyonso tu oyo ba soldats na ntango ya kala, ntango Mobutu azwi pouvoir sika, ba avantage nyonso oyo bazalaka kozwa kala ntango nanu ba belge bazalaki, ntango ba belge baza ko occuper ba camp wana nyonso tu, ba soldats bazalaki na ba avantage. Bandeko, ba avantage ya ba soldats congolais mingi bayebaka te, ba avantage na bango makambo yaki kobeba camp, makambo yaki kobeba depuis kaka mokolo oyo Ngbanda ayaki kokota na service ya securite oyo akomaki ministre ya defense, nde place makambo nyonso tu ya ba soldats congolais eyaki kobeba. À l'epoque ba soldats zaïrois makambo na bango nyonso eyaki kobeba, ba avantage na bango bazwaka te, ba makambo ndenge na ndenge bazwaka te, mpo ete Ngbanda na bato mosusu babandaki kobloke ba avantage wana. Et deuxième point lisusu, tokokotisa bino lisusu na likambo moko. Ntango Mobutu azalaka na mama Seti, mama, mama Sese, mama Mobutu, bolanda histoire oyo bien. Wana ezali histoire oyo ndenge nazali kobetela bino, ezali papa Botamba ye moko aviva yango, mpo papa Botamba ntango wana bango bazalaki na kati ya armée. Ntango mama Mobutu azalaka, ezalaka soki Mobutu asali voyage na bateau na ye, bateau présidentiel oyo baobenga bateau Kamanyola, soki basali voyage euti bateau euti ntango mosusu Équateur eyeti na Kinshasa, ntango bakokoma kaka na Kinshasa na Nsele, biloko nyonso to ebandaki kozala na chambre froide na kati ya bateau, basoso, bangombe, bamakambo nyonso. Okomona basoldat oyo nyonso basalaki voyage na Mobutu bakozwa babiloko wana nyonso, bakokende bakomemela bafamille na bango. Ezala ozalaki lieutenant, ozala ozalaki capitaine, ozala ozalaki sous lieutenant, ozala ozalaki adjudant, soki ozalaki kaka na kati ya voyage wana okozwa baavantage ya ndenge ya kosakana te. Me bandeko ba bolingo, ntango mama Bobila Dawa ayaki koya, mama Bobila Dawa azalaka soki bato wana euti Équateur eye ti bakomi na Kinshasa. Soki bakomi na Kinshasa, soki basoldat na ndenge basi bamesanaki, okomona pa il faut chambre froide efungwama mpo bazwa baavantage na bango. Mama Bobila azalaka meme, okomona apesi ordre, alobi bakanga chambre froide wana. Okomona ntango mosusu abandi meme kofinga basoldat na bi bino boyaki mpo ete boya kobonga wana, nde koloba makambo ebele wana, babiloko wana nyonso tu eyebani na yango. Alors na kati ya ex Zaire, toza koyebisa bino ya solo, mutu nyonso tu azalaka pembeni ya Mobutu, bango nyonso tu wana ndenge bozali komona bango nyonso tu kaka nde babandaki koboma bapeuple oyo ya se. Bandeko, toza koyebisa bino eloko moko, ifo boyeba yango. Lelo soki bazali kokanga bato mosusu bandoki mpo na koloba ete ah, bato oyo bakolabo, bato oyo basali boye te, mingi bazali kokanisa ete ndenge bazali koloba, ah, bateka mboka na biso te. Soki boza koloba ke bateka mboka, me Ngbanda na Mobutu kaka bateka mboka. Bandeko, tokoyebisa bino eloko moko. Boyebi ke ntango Habyarimana akufi, ntango armée ya Rwanda bakoti na Congo, ntango bakoti na armement na bango mobimba na bambongo ya banque, Mobutu na Ngbanda basepelaki, balobi o bonne chance. Mbala moko ntango bakoti, eloko ya liboso Ngbanda atindaki delegation ekendeki mpo nini? Lokola ye azalaka kaka na esprit kaka ya makambo ya mbongo, lokola ayebaki ke bambongo wana ekoti, batindi avion mobimba ya Sibe Zaïre oyo ekendeki na quelques delegation ya bawuti oyo bakimaki na bambongo ya banque nyonso to eyaki na Kinshasa. Bakendeki kokotisa yango na Banque du Zaïre mpo Ngwanda amonaki yango lokola chance. Mpe Ngwanda garantir sécurité na bango, atie bango, alukeli bango camp moko kaka na côté ya côté ya Kivu na Bukavu, atie bango wana. Et puis atie bango wana pamba te, agarantir bango ke basalaka baentraînement, mpo souhait na bango na Mobutu ezalaki ke bakende basala baentraînement mpo bakozonga mpo bachasse batutsi oyo bakotaki, oyo bazwaki pouvoir. Botala ndenge Ngbanda na Mobutu déjà babandaki kopréparer enfer ya mboka na biso Congo. Bandeko, na ntango wana Kengo wa Dondo azalaki premier ministre. Kengo wa Dondo asali plan, programme mpo aluka ndenge nini ya kosala mpo abimisa Barwandais wana, Bahutu, mpo azongisa bango na nini oyo, mpo masse ya Bahutu wana bakotaki ebele. Alobi asali tout mpo bazongisa bango na Rwanda. Abengi Mobutu. Mobutu asiliki, alobi okoki kosala ndenge wana te. Boyebi ntina nini Mobutu asilikaki? Alobaki ke non, ayebisaki Kengo te non, kosala bongo te. Banini, oyebi ntina? Parce que Mobutu na Ngbanda basi bazalaki déjà garanti na bambongo bazwaki o banque mobimba ya Rwanda oyo ekotaki na Congo, oyo bango babénéficiaki nango. Et puis kaka bango moko balingaki ete bato wana bazala kuna, mpo bayebaki ete bakoprépare bango mpo na retour na bango, bakende kosala susu guerre kuna na nini oyo, na Rwanda. Mais ndenge kaka balobaka ete l'homme propose, Dieu dispose, nde eloko ekomelaki Mobutu na Ngwanda. Bandeko, tokoyebisa bino eloko moko. Ntango bino bozali kokanga bato mosusu bandoki, lelo tozali komona, okomona oyo bozwi ntango mosusu, Werrason, yaka awa, ya koyebisa biso yo koma boye. Mais ntango bino bozali koloba o Werrason aya koexpliquer mpona mboka na biso boye, obosala boye, mais boza kokamwisa biso. Bandeko, soki mpenza bajournaliste oyo, ba Roger Bongo, so bazali bavrai journaliste oyo ndenge balobaka ete azwaki médaille kuna na Iran, soki aza mpenza vrai journaliste, mais il fallait asala barecherche na ye, aluka basource ndenge ya bato oyo babebisa mboka na biso. Bandeko, Ngbanda aza kobalukela balukela bino awa. Bino bato bolobaka ete boza basoi-disant bajournaliste, tomona nanu te journaliste moko azwi micro na ye, ake koluka Ngwanda mpona kotuna ye basituation nyonso ya mboka ndenge eleka. Comment expliquer yo Ngwanda ndenge nini bamakambo elekaki boye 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 boye? Rien. Mais bango bakoma kokende koka koluka kaka mwa bato baza koluka vie na bango lokola baWerrason, banani. Eh non, allez, eh, c'est justifié, yebisa biso, eh, oza na passeport diplomatique, lakisa biso, eh, osalaki bo, osalaki bo. Oh. Bomoni te ke boza kobunga piste na bino, alors que moto oyo bino bokoki kotuna situation ya mboka, oyo abebisa mboka, oyo lelo mboka na biso komi na situation bo, avandeli bino awa. O ndenge balobaka ete zabulu avandi na kati ya basantu. Mais Ngwanda avandeli bino awa. Eza kuta occasion. Oyebi ke bamindele basekaka biso Bakongole. Bamindele balobaka, mais moto oyo basalaka bamakambo mpo bamindele bomikosa te. Bike bamindele oyo bayebi mpenza histoire ya ntango ya ex Zaïre très bien. Ata Ngwanda ndenge azalaka wana ko, soki bamindele oyo lelo babi bafungola dossier Ngwanda na banzi, esika kozala pulupulu ekobima. Po ata ndenge asalaka makelele, asalaka makelele wana epai ya baignorant, mais soki alobi eka ameka kosala makelele, atombola mongongo devant Babelge, bakosalela ye mpenza documentaire ya mobimba, mpe bokomona ete Ngwanda wana na banzi ya kotombola so mongongo te mpo abanda koloba na bapeuple. Bandeko, bino lelo boza koluka bato lokola baWerrason oyaka kose justifier. Werrason, tomonaki boye, balobi boye Werrason. Non, Werrason aza na rien à voir. Werrason azali na ye kaka moto azoluka vie, aza kutu na rien. Bozomona kutu ndenge kutu ye moko aza kolelalela o mpo na 2000 euro atinda na Est. Werrason aza na rien. Moto bomeli bino mboka, Ngwanda avandeli bino awa. Tala bareportage ya kitoko bino bokoki kosalela Bakongole. Boke boluki Ngwanda, bosali ye ata reportage ya 30 minutes, otuna ye mpenza baquestion oyo ezali ya vrai. E aprouve biso kotuna ye baquestion oyo bamakambo kaka toyokaka yokaka. Eh? Bozokende koluka bapauvre innocent mpo na koloba ete ah non, toza kosala boye mpo mboka na biso ebonga. Mboka na bino ekobonga soki botie Werrason pression? Mboka na biso ekobonga soki bokamati bobandi kobenga bato mosusu bakolabo? Mais non, non, mpo bino moko kaka bozozwa mutu oyo asala bamakambo mabe na mboka, nde lelo bozoloba nini, bosoutenir ye. Mais ezali mawa mingi. Baintellectuel ebele lelo baza komibenga baintellectuel aya na poto. Donc poto ebele na monoko, baexplication ebele. Mais bandeko, olia ya koloba ete tosupporte Ngwanda oyo, tosupporte boye, mais ndeko, na mayele oyo oyebi na baexplication opesaka, yo mpo okoki kosala likambo ya monene. Yo mpo okoki kozwa bacours mpe ozwi baformation mpo lobilobi bato batia yo misu mpe okende koservir mboka. Biso na minute oyo toza na besoin susu te ke bato lokola oyo bangwanda ba wana. Ezali banini oyo? Ezali bacaracas, bamoteur oyo ese esala kala. Tozoluka nde bato baza na bacerveau ya malamu oyo bamakambo. Bino tala, toza kotuna yango, Kongo yango ya biso, tokopesa mpe nanu chance na bajeune te, mpo lelo mpe bajeune wana lelo batelema, totala mpe mayele na bango. Bandeko ba bolingo, il faut topesa mpe chance na bajeune, mpo bajeune mpe bakoki kozala na idée ya malamu oyo ke bakoki koya mpe na baidée ya malamu, basali mpe mboka na biso ekei. Bandeko ba bolingo, tososola, tososola.